Bino stu bisika bozwami, bisika bozali, na pesi bino ba bonne fête. En tout cas, mikolo ebele bomoni nga lisusu te, na zema kamba kosala siko na zongi. Na sengi bino pena merci bozala na kimia na mabota na bino, mutu nyonso atalaka nga o alandaka ngai. En tout cas na zongi, bo continue kotala nga sikoyo na kozanga lisusu te kotia biloko. Na sengi bino pena merci ndenge botala biloko na nga. Lelo na olambela bino Fumbwa. Na olambela bino Soso. Na kotia oyo Soso nanga oyo eza Fumbwa nanga na sina sokola kiango na otokisa ona oboka mai na kosangisa ngo mayebo na ngai oyo eza mwamba nanga oyo eza tomate na ngai bomoni oyo eza ai nantinda na sangisi oyo eza muscat oyo eza ndemi nanga oyo eza poiron oyo eza litungulu oyo eza huile na kotia muke oyo eza jambo. Comment ndenge na tie Soso nanga nazo tia sikoyo oyo eza poiron nanga na tie oyo eza ndemi natie matungulu na ngai oyo ezali citron nanga na ai natie poussière nanga bomoni lutu moko natie de lutu oyo nazotia eza muscade na ngai. Ok nasilisi sikoyo nafini kaka mofinuka ebimisa mai nango ebongo sikoyo soki mai ebimi nakotia mai mosusu. Oyo bomoi natie eza Fumbwa na ngai nazotokisa ngo bona kobwaka mai. Soso nanga sikoyo ebeli nazolinga natia tomate sikoyo natia biloko nyonso na kati bomoi nde na kotia yango omoi nde natie Fumbwa nanga malgré nzungu ya mokie tozotala ka yango ndenge ezokende natie Fumbwa na ngai. Bonanga oyo eza mayebo nanga deja na sina tiaki mayebo nanga yango wana bomoi nde natie nazotia sikoyo tomate malgré nzungu ya mokie mpenza natie tomate nanga na kotia mpenza mwamba mpenza moke na kotia mwamba mpenza mingi te mpo nazolinga nalamba yango pepesu mwamba nanga natie lutu moko na kotia mwamba mpenza ebele te natie lokwa de lutu nakotika ngo efanda moke na moto nakopesa bino combien de minutes esado Soso nanga na moto esalaki 2 heures de temps natie mayebo na bozomona yango na Fumbwa na mwamba loko nanga nalambaki yango oyo ebeli eza Fumbwa nanga nalambaki na mayebo na ngai na Soso omo ndenge ebimi donc soki bolayimbo eza malamu nazolinga natia sikoyo na sani